terre, ton marchepied. Et tu habites. Pas loin ici. Dans mon cœur. Quel privilège. Quel privilège. Quel privilège, mon Dieu. D'avoir Pas n'importe qui, l'Éternel des armées. si Le Dieu de toute gloire. Et si grand. Le ciel est ton trône. Le ciel est ton trône. La terre, ton marchepied, Jésus. C'est ton marchepied. Tu n'habites pas, Seigneur, ailleurs. Mais tu Dans mon cœur, dans mon cœur, dans mon cœur. Dans mon Quel cœur. privilège, oh Dieu, de toutes les grâces. Quel privilège. Alléluia. D'avoir Un Dieu compatissant dans la colère riche en bonté. si merveilleux. Jésus, Jésus. Et si grand. Yango tungumbami, tungumbami. Alléluia. Liboso na yo mokonzi abakonzi. Liboso na yo nzamba bikamwa. Liboso na yo nzamba bilembo. Liboso na yo mokonzi n'eklesia. Liboso na yo nzambe malamo. Liboso na yo Dieu fidèle, Dieu véritable, Dieu glorieux, Dieu éternel, Dieu fort. Dieu éternel. Tu le mérites, le Dieu glorieux. Tu le mérites, Jésus. Merci Jésus pour ta fidélité. Merci parce que tu es Dieu et tu règnes à jamais. Merci parce que tu as été au commencement de toutes les choses. Nous vivons, nous existons grâce à toi. Seigneur, personne ne mérite la vie que nous avons. C'est toi le commencement de toutes choses. Et ce soir, nous sommes là pour te dire merci de tout notre cœur. Car tu es fidèle, tu es bon, tu es merveilleux. Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur. Et en guise de reconnaissance, nous t'acclamons et nous poussons des cris de joie. Alléluia. Parce que tu es bon. Est-ce que tu peux le faire mieux encore? Alléluia. Est-ce que vous savez sous malamu? Obetela nzambe maboko. Ndenge ni ozobetela maboko na mokonjo fandi. Ndenge ni ozobetela le roi de roi maboko yo fandi. Est-ce que vous betele maboko? Okoko sa milolo pona nzambe. Mokonji abakonji. Nzambe na banzambe. Tango ozosala yango, soko ozalaki maladi, obika na kombo na Yesu Masiya. Tango ozosala yango, soko ozalaki na problème, ozwa solution na kombo na Yesu Masiya. Nazoloba na moto moko, abetela nzambe maboko, abeta milolo pona nzambe wana, parce qu'il est Dieu. Il est merveilleux, il est vivant, l'Éternel des armées. Alléluia. Merci Jésus. Que ton nom soit béni. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Je vous salue au nom de notre Seigneur Sauveur Jésus-Christ. C'est toujours un plaisir pour moi d'être dans la maison de l'Éternel. Ça, c'est le premier mot bien-aimé qui sort de ma bouche. C'est plaisir d'être dans la maison de l'Éternel.
na welaka lokola koya na ndako na Nzambe. There is no place that I like to be. Bon, Like yo na yebi oya yo eza esika ya baninga bafeti. maybe yours is ya yo in eza mosala. your friend's house or your Ya yo workplace, eza mall. or maybe the mall, Ya yo eza pongi na or yo. maybe your Mais sleep. ngai esika na But ngai for me, esengo. my Eza happy place ndako na tata. is Hallelujah. in the Father's house. Ndako na tata nde bisika na ngai ya That's esengo. where I would like to be. C'est pourquoi j'aime toujours le psalmiste lorsqu'il dit je suis dans la joie, That's lorsqu'il why dit I like when the allons Bible dans la says, maison when de it says l'Éternel. go into the God's la maison house. de l'Éternel. Que ton nom soit béni encore, notre Dieu, pour ta Let your fidélité name be blessed again, our et ta God. présence en ces lieux. Les amis, nous sommes en train de parler des actions de grâce. We are talking about Thanksgiving. Eza na eloko oyo eleki te soki ezali yango. There is no En fait, other thing more than that. Soki penza toza sincère, If we are really moto sincere, nyonso esengeli everyone asosola ayeba. have to understand Mais diamant oyo mais that eza this Nzambe te. diamond is it's God. Mais mado oyo eza Nzambe This te. Madeline, it's God. Mais Dorcas oyo eza Nzambe Or te. maybe Dorcas, it's Mais God. Gisèle oyo eza Nzambe te. Exclamation wana. That exclamation Exclamation wana. Nde ezosala ete oh olobaki mais eza Nzambe. that will push you Lokolo to eza say Nzambe. it's about Eloko God in your mosusu te. life. There is no Bomoi anything nanga else. mobimba. My life Eza kaka action de grâce is pour Nzambe. thanksgiving for the Lord. Vous savez, il y a quelque chose qui a motivé encore mon enseignement. So there's something that motivated my Ça teaching. passait comme ça, mais pour moi, c'était un message. But it was a message for me. Et je sais que parmi nous, les gens bateau bali And I kabal. know so many people Nana now mwa as yebi who like, événement oyo soccer. et capté bateau makasi na balle leki na Coupe d'Afrique. I don't know if someone have been captured today. Mutu nyonso akomira we. Everyone is acting like Lumumba Ata right now. RDC ese longwa ki nango. Even though Mais mutu the nyonso RC is not there anesengo na anymore. oyo amona ki boy. And everyone is really happy to see Lumumba again. Vous ne comprenez pas l'importance de ça. So you don't really Parce que vous know the minimisez tout, vous importance. banalisez tout. You're trying to minimize Mais posez everything. la question à But toutes les ask chaînes du monde. All the channel Oh, bah, in soit the image world, wana ya those mutu people wana who telemaki boy. took that image of that man who was standing. Pona bino eza banal. For you, maybe it Parce doesn't que mean la nothing. mentalité souvent c'est sale. But in your mentality, Je ne veux pas dire que c'est ça l'identité des Congolais. I don't want to say it's Mais je Congolese suis choqué de identity, voir que c'est but comme I'm ça so que souvent, bien aimés, nous nous surprised comportons. to see C'est the way souvent that we ça, are les acting. Africains, ils se comportent comme That's ça. how Facilement, African people are nous oublions, bien aimés. So we are forgetting easily. Mais tala moto yo. But look at that Aye man koloba na mokili who ete. came to Ezaki tell na the moto moko world, alekaka. but we Moto have a wana man azanga who lisusu passed, te. but Mais never atika exists bilembo anymore. na ye. But that Ngai na man, Yesu ko rappeler bino. I just came to Moto wana remind you alobaka about ete that un person. jour. Bato bakouta partout bakoya I na know Congo. so many Moto people alobaka ete come un from jour. everywhere to Mbongo come wana into the ekosalama. Congo. Naeka ko rappeler mokile I just mona came yango. to Atelemi na remember kaka the Lord, to boye. remember. Lokola ekeko. Ça c'est un souvenir, c'est It un is a rappel. souvenir. Et le monde entier a braqué ses caméras vers cet homme. And all the world was looking Aujourd'hui, at that il est man. devenu une star. But that man J'ai today appris qu'il a became maintenant a un star. cabinet des gens. Oh yo yo. Ça les cabinets, donc vous ne pouvez plus le contacter. Il faut So, passer par des gens maintenant. You cannot just see him Alors easily. que You bien have to aimé, contact cet people. homme était Like tous that les man, jours dans les matchs de he veille was there. à Télémakaboy. Na stade ya Martyr. À Télémakaboy. In Mikolo some kind of nyonso. game in Mutu alibombo yo, in the mutu azanga Congo. tina, mutu apamba. À They Télémakaboy didn't chaque fois. even pay attention on that man. Je parle de ça non pas pour nako But I'm talking about kolobela moto wana. Not just Mais because nazoloba I'm yango talking pona about that talisa bino Just bien aimé to let you souvenir. know that Eza you na need to tina remember the pona souvenir. mboka, eza na And it tina is pona also moto, eza na important tina for pona man société. or maybe for a C'est society. pourquoi ne permet pas à quelqu'un That's why don't let d'effacer anybody le souvenir de ta to mémoire. Ne raise permet pas ça.
the souvenir from your memory. Et normal, t'es bien aimé. It is Mboka normal. nyonso ba yibi bino souvenir. Bon a repère te. You don't have anything that you could Et ça remember for normalité your au country. botami, au coli, normal au for you kaso na when you're growing souvenir up. mon côté. You don't have any souvenir. S'il y a un mal bien aimé, oh etungi sabato à l'époque il y a esclavage na If there's mboko. something that bother people Oh from etungisaka des fois being ti lelo. slave, or maybe I'm still Ba bothering oh ya them till biso. now, Bayebaka te bipayo bauta. they don't know where they Bayebaka came te from. baza ya wapi. Basalaka nyonso balongola bango souvenir. everything Bakanisa to so ata really moke te. brains Na mituna wash bango eloko over. moko emata te. Mais regardez aujourd'hui. But look at today. Ti lelo balukaka kaka baye bipali They're bauti. always trying to Tokomi find out komona where they le came bamosusu from. bazozonga na bamboka ah na And uta we boye saying today, basa batese people are trying ADN to po find out bayeba where they aza ya came wapi from. parce que bien aimé on ne peut pas étouffer les souvenirs Because we de quelqu'un. cannot erase all the souvenirs. Vous êtes là? Et quand l'ennemi le fait dans ta vie, And when the enemy is doing il that faut in your s'opposer life, à ça. you have to Pour oppose n'aime qui ne te yourself to makambo et that. banda na jardin d'Éden. Because those things started in Eden Garden. Et banda na jardin d'Éden. Il y a quelqu'un, j'aime bien l'écouter. I like to Et lui, listen il ne to sait this pas one. pourquoi je l'aime bien l'écouter. Mais je l'aime bien l'écouter I like to listen parce to que la him. plupart des fois, quand on Because parle most avec of the lui, time when we talk with him, il ne peut pas manquer de dire deux choses comme souvenir. he cannot say something like or two, just like a Et quand il souvenir. parle, bien aimé, And when he talks, en tout cas, c'est difficile de faire un mois na yokaye it is really hard for atanga me to kombo moko. listen to him saying one name twice. Quand il parle, When he il talks, se réfère toujours. he have like a repair Il me cite and say. Nestor. Nestor. He always say about Nestor. Nestor wane koloba na ngai boye. Nestor said this Nestor to me. asalaki boye. Nestor. Ça, c'est Always quelqu'un qui mention garde Nestor's name. jalousement, bien aimé, So he les really souvenirs keep na all kata those mémoire na souvenirs in ye. his memory Po ayebi valeur, ayebi importance na because yango. he knows the value of all those things. So na tuni yo, If I betelanga ask lisolo ya you, koko na yo wana. can you tell me about your great parents? Oza na lisolo? Do you really have anything to say about it? Un peuple sans souvenir. A people C'est without a souvenir ce peuple oyo abungisi is a identité, people who all lost abungisi its nyonso ya identity. ye sans repère. Sans repère. C'est anormal. It is not normal, Surtout na bamboko tofandi. especially in this country Oyo bakosala nyonso where wete they are bana doing na baza na ba repère everything for lisusu all te. those kids to Yo forget everything. ofandelaka bana yo nasomeli yo laptop But nasomeli it's yo just tablette there with the kids nasomeli and yo buying iPhone them some 17 iPhone or nasomeli yo tablets. boye yo ozomona osala bolamu na bana But you're nzoka thinking that you're doing good to ozodétruire them. ozolongola bango na But you barepère na don't know that you basouvenir. are erasing Je all suis the choqué, souvenirs bien-aimé, to- surtout nous. from those Surtout nous. kids' minds. Surtout nous. Même bana biso Even our kids, toza incapable ya koyebisa bango mino ya mboka. we are Incapable. not able to talk to them. Ça to prouve our, que bien aimé, tozoyeba te tozokende wapi, tokende wapi, sans repère, sans souvenir. Siko bana ngo ya biso, lobela bango makambo bipa bauti, balinga So, kutu te. Et how c'est can you normal, just tell comme them peuple, c'est about where normal. they came from? J'étais étonné un jour, quelqu'un, I je connais was bien, surprised il est mon frère, même Listening pays. to one person, Il vient à is my l'église, brother. He il me comes to voit à church. l'église. Et puis ensuite, il a un anglais. Taba anglais, ben na monoko. And Na, il come dit, and oh, frère, talk to me on parle in lingala, toi, tu English. es Like, lingala. oh, come on, Oh, brother. non, moi, Don't c'est you cette speak langue-là. Lingala? Ah. Voilà déjà. So look at Bazo these people sala tout balonga ba repère na bango. trying to raise everything Siko from their lelo, minds. so But moni ba na today, ende ba komi. if you look at that person or that man's So moni ba na ende ba children, komi lelo. Tu regrettes. you'll feel sorry. Souvenir. Souvenir. Papa, ata to la mboko. Parents, Bana, even though we are eza here, matata, insiste toujours. but Parle I'm aux asking enfants you de to leur pays. insist Parle to aux talk enfants to your de children leur about coco. Parle aux enfants bien-aimés. Bipa yo bauti.
yebisaka the bana country. kolakisaka bana te ke no omoni toza na Amérique omoni toza na Don't boye just tell omoni them that te we are here yebisa in bana America, touta boye but tell toyaki them na where vie they ya came pasi from. bipai nga na kolela Tell tala them, vie nga na mona I was ta suffering makambo when I na was kuta growing nango up. soki lelo nakomi na moko oyo I am eza here in nga this te eza country, nzambe it's lokola because of eza that nzambe God. Because it's bobosa na that God, nzambe do te not forget about bobosa na God. place oyo bowuta Do not te forget about where you bowuti na came mbo from. awa te bowuti You don't quelque come from part. here, but you came from somewhere. Ces choses sont les autres. Those things, if I don't tell you, no one will tell you about it. Alléluia, amen. You just like when people say Recevoir. hallelujah, amen. makambo ya bomo And yango na receive. zebisa bino. Yango. Si demain vous ne voulez pas lobi bolela, If you don't want to cry tomorrow, il faut en parler. we need to talk about this Et today. cela a commencé, bien aimé, pas aujourd'hui. And that didn't start today, but it started a long time ago. Bomekana kozonga na bana Israël. Try to go back when Israel Siko used to tala be. nyonso nzamba sala na And bana look Israël. at what God has done with Ale them. bongo siko or for nzambe them. a insista kitele And le kambo yo God ete insisted bana Israël for Israel people bakarte yango kati na bango. to really keep this in their mind. Est-ce que lelo Israël ngaki eba su nzambe? Do you think today Est-ce que lelo they yo will nanga to remember eba him? nzambe? Est-ce que to yeba ke nzamba salaka boye think apasolaka that mai will be remembered mer that rouge our bato God balekaka opened nzamba the salaka sea, boye or God Toyeba did yango. that. Soki toyebi yango If we knew it, c'est parce qu'il y a eu des gens because we oyo have basalaki people mosala wana who de did the génération en work génération bakoloba from generation to bakokotisa generation. bakoinsiste They were bakosala insisting, nyonso they were même doing si all satan they asalaka could. tu mpo na kolongola bango mpe baza koinsiste ke etikala na mitu ya for all bato those elongwa things te to be in people's mind. c'est pourquoi That's why, même na bamboka tozomona ete even though in this country, bafandi 2 jours they might sit for 2 days bafandi 2 jours bafandi 2 jours mpo bakokanisa bato basalaki makambo oyo. because Mpona they're trying mboka. to remember about people who did something comprenez ce que je suis en for train the de dire, n'est-ce pas? country. I know you know those people. onaki lundi bakosala te They say Monday they will not parce que work on ne peut pas bien aimer oublier baoyo because we cannot nyonso forget baza lokola barepère mpo na biso or those people who did something for us. barepère mpo na biso. Il y a quelqu'un qui a partagé avec moi après la prédication. Something shared with me after the preaching last Sunday. Elle m'a dit, pasteur, He said this, Pastor, je partageais ça avec d'autres personnes. I shared this with other people, Mais quand ils ont écouté ça, ils ont pleuré. but when they listened to it, they cried. Ils ont pleuré. Les amis, on Friends, se vole tout. they can take away Mais everything il va from y you. souvenir. Do not let them take away Il y a un the Nzambe te. souvenir from God. Bible histoire, il y a un Nzambe te. Don't let them take away your history or your story with God. Sikoyo soki yo na oya Nzambe kuto obetango kara. Or if your story with God, you really C'est don't que care about basi it. bayiba yo déjà ya o Italie ya famille, bayiba Maybe they yo already Italie. took away la relation na yo na your batu. family or your relationship with people. Mais cette année, nous voulons que But this moko na year, biso we want atambola everybody na maloba oya action de grâce. to walk with this word A of comprendre thanksgiving. ete ebandeli ya masolo To oyo understand that the beginning of It's a this souvenir. story, it's a eza histoire, souvenir. eza passé. It's a past Au or commencement. history. Ndenge kaka Bible ebanda na au As commencement. the Bible said at the beginning, Moto nyonso fo azwaka na au commencement. everyone have to go back to the beginning. Mbote na biso. Hi. Alors aujourd'hui, nous voulons expliquer pourquoi ces 3 fêtes. So today we want to try to explain why those 3 parties. Deutéronome chapitre 16. Deuteronomy 16. Totangaki texte oyo dimanche passé. I think we read this last Sunday. Est-ce que totango sous lelo pour la bonne compréhension? For a good understanding, we might go back and read it again. Yes. Totanga. Yes.
Deutéronome 16, à partir du Deuteronomy verset 1. 16, from the Vive le verse Bible. 1. Observez le mois des épis et célèbre la Pâque en l'honneur de l'Éternel ton Dieu. Car c'est dans le mois des épis que l'Éternel ton Dieu t'a fait sortir d'Égypte pendant la nuit. Tu sacrifieras la Pâque à l'Éternel ton Dieu, des victimes de menus et de gros bétail dans les lieux que l'Éternel choisira pour y faire résider son nom. Pendant la fête, tu ne mangeras pas du pain levé, mais tu mangeras 7 jours de pain sans levain, du pain d'affliction, car c'est avec précipitation que tu es sorti du pays d'Égypte. Il en sera ainsi afin que tu te souviennes toute ta vie du jour où tu es sorti du pays d'Égypte. On ne verra point chez toi de levain dans toute l'étendue de ton pays pendant 7 jours. Et aucune partie de victime que tu sacrifieras le soir du premier jour ne sera gardée pendant la nuit jusqu'au matin. Tu ne pourras point sacrifier la Pâque dans l'un quelconque des lieux que l'Éternel ton Dieu te donne pour demeure. Mais c'est dans les lieux que choisira l'Éternel ton Dieu pour y faire résider son nom que tu sacrifieras la Pâque le soir au coucher du soleil à l'époque de ta sortie d'Égypte. Tu feras cuire la victime et tu la mangeras dans les lieux que tu choisiras l'Éternel. Non, dans les lieux que choisira l'Éternel ton Dieu. Et le matin, tu pourras t'en retourner et t'en aller vers tes tentes. Pendant 6 jours, tu mangeras de pain sans levain. Et le 7e jour, il y aura une assemblée solennelle en l'honneur de l'Éternel ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage. Tu compteras 7 semaines. Dès que la faucille sera mise dans le blé, tu commenceras à compter 7 semaines. Puis tu célébreras la fête de semaine et tu feras des offrandes volontaires selon la bénédiction que l'Éternel ton Dieu t'aura accordée. Tu te réjouiras devant l'Éternel ton Dieu dans les lieux que l'Éternel ton Dieu choisira pour y faire résider son nom. Toi, ton fils et ta fille, ton serviteur et ta servante, les Lévites qui seront dans tes portes, et l'étranger, l'orphelin et la veuve qui seront au milieu de toi. Tu te souviendras que tu as été esclave en Égypte, et tu observeras et mettras ces lois en pratique. Tu célébreras la fête de tabernacle pendant 7 jours, quand tu recueilleras le produit de ton aire et de ton pressoir. Tu te réjouiras à cette fête, toi, ton fils et ta fille, ton serviteur et ta servante, et les Lévites, l'étranger, l'orphelin et la veuve qui seront dans tes portes. Tu célébreras la fête pendant 7 jours en l'honneur de l'Éternel ton Dieu dans les lieux que choisira l'Éternel, car l'Éternel ton Dieu te bénira dans toutes tes récoltes et dans tout le travail de tes mains, et tu te livreras entièrement à la joie. 3 fois par année, tous les mâles d'entre vous se présenteront devant l'Éternel ton Dieu dans les lieux qu'il choisira, à la fête de pain sans levain, à la fête de semaine et à la fête de tabernacle. On ne paraîtra point devant l'Éternel le main vide. Chacun donnera ce qu'il pourra selon la bénédiction que l'Éternel ton Dieu lui aura accordée. Bien-aimé dans le Seigneur, tolobaki dimanche passé était We said last Sunday that bana Israël babimina Égypte. Israel people Baye na came out désert. from Egypt. They came into Bao the babimaki desert. kuna kola lobi bakokende na God Kanate. said they will not go into Il faut basuka promised na land. désert. They will Bao stay in the babotami desert. na désert alobi So bango they nde were born bakokota in the Kana. desert. Those are the ones Alors who nkolo are ayebisi supposed to go into Moïse promised land. rappele bango Told makambo Moses by nalobaki na saying, batata na remind bango them what I said bango to bayeba the yango father. mpo They have to bazokende know kuna it na because Kana. they have to go to the Et Moïse promised a fait land. ce travail à And rappel. Moses did Et napaki bino that. devoir botanga Deutéronome nyonso. I ask you to read Deutéronome that eza rappel ya makambo nzambe It is the alobaka reminder deja na batata na or bango things that siko oyo God said azoloba to na the bana mpo father, bazokende na Kana. telling to the kids because they go into the Nzambe promised ayebisi bango land. ete God said, lokola na memi na Kana because you are going to botala a ndenge promised land, bokotambola na ngai this is how you're going to walk with me. na mbula nyonso tu. Every year, Il faut bo se you souvenir have to na oyo remember nyonso ngai nzambe Wow. nasalaki na bino. what God has Et bien done aimé for dans le you. Seigneur, Beloved. soki nzambe asalaki ndenge wana te, If God didn't do that, lelo masolo ya Today. nzambe tokobeta ngo te. we will not talk about God. Parce que bien aimé nalobaki yango dimanche Because I passé, said that last Sunday, moto de nature a man alinga kogarde naturally makambo te na moto na ye comme doesn't souvenir te. like to keep
Et in his souvenir, deuxièmement, in his mind. Satan Secondly, appelle ayaka pour Satan alongola also biso comes nyonso to take away oyo ememaka everything biso to that are reconnaître pushing Nzambe. us to remember God. Parce que abanda masolo Because yango na it kati ya started jardin that in d'Éden Eden Garden mpo akabola bato for na Nzambe. us to be separated Donc from the akoyokola Lord. yo mawa te So he will mpo not be sorry alongola about yo you, nyonso eza to bolamu ya take Nzambe. away from Akokola mawa everything te. that God has done Et c'est for ce que nous you. voyons, So bien-aimés. this is what we are seeing. Tu vois des gens qui sont You're ici. seeing people that are here. Hier, c'était de vrais chrétiens Yesterday au they Congo. were really Là où true ils Christian étaient. in the Congo. Bakeka musika te. But I don't want to go really far. Even here. Nga nebi bato ba I know attaché na nga pasteur. people will be Tous les attached to problèmes, me. ils le partagent avec moi. All the problems they will coming and Nga share it nebi to me. bato bien-aimés dans le Seigneur. But I know people, balingaki makambo ya Nzambe They really makasi. love God's deeds, I must say. Mais kaka tango bazwi mikanda na But mboko. when they have the document that they were looking Mais for, kaka tango bamoni ke changement ekoti na but when vie they na saw bango. a change Esili. in their life, everything changed. Esili. Voilà la force du diable. This is how the devil's working. Siko soki Nzambe asalaki yango te na So bana if Israël. God didn't do that for Donc Israel people, nyonso Nzambe asala na everything bango. that God has Soki done for them, insistaki sur He yango didn't te. insist for Mais balaki that. makambo ya Nzambe etali bango te. They will forget about them. Parce que même Nzambe ayebisi bango. Because Tango God told bana na them, bino bakotuna bino. When you Mpo na children nini will ask makambo you oyo. why those things are Bokoyebisa happening, bango. you will tell them Boye, this boye, boye, and boye. that. Donc Dieu est conscient qu'à un moment God was donné, conscious. tango bakozala na Cana, When they will be in bakomona ngono Canaan, eza too much, ena tina they te will pourquoi see that tokotina everything makambo is too much Et for Dieu them. va insister en disant And bokoyebisa God will bango say, le you have to pourquoi na tell them makambo oyo. why Ya I'm onga saying na those selaki things. bino. Les amis, quand Friends, quelqu'un est en bonne santé, If something is c'est healthy, pourquoi bien aimé. that's what I said. Nayebi ke bozala na tante, nayebi yango. You don't have time, I know that. Mais de temps en temps, But zonga sometimes moto. I want you to come Kenda ta as a l'hôpital man. kaka beta tour Just l'hôpital. go into the Kende ka hospital. ipamba oza malade te. You're not Mais kende sick, ka l'hôpital but beta just tour. go Beta and tour ka ya look. pamba ya na hôpital. Beta tour. Pour comprendre que bomo For ina you yo. to understand Yo te that moto oza mokonzi na you yo. are not the master Kende ka of your hôpital life. beta tour. Beta tour. Na minito. At this Na time, minito. Ela bato bako luka we have ndenge kopema. people are Bazo luka trying ngo ndenge out to kopema. Bako breathe. luka. bazoluka ne akopema bazoluka yo ozo comprendre yango te parce que You ozala don't en bonne understand santé. it because you are healthy. Mais c'est souvent quand But most bato of bakomi the na time, suka malade when ako they are susu te sick, nde when they azoluka cannot siko do ayeba anything, nzambe ayeba that's nzambe. where they're trying to find God. Donc Dieu va insister là-dessus. God will insist Abi, il faut while saying na mbula every 3 fois. year, 3 times, bokanisaka ngai. you have to remember me. Fête ya liboso, The first feast, fête de Pâques. it was Babengi yango fête look de over. pain sans levain. it's the feast of unleavened bread. Fête de Pâques mpo na nini? Why? Parce que mokolo wana nde Because that day, kolo asalaki prise ya suka. God did the last thing. Prise ya suka nzambe asalaki mokolo wana. Milelo na kan ya bana Egypte. In Egypt, people were crying. Mokolo ya délivrance oyo babimaki na Egypte. It was the day of the Alors deliverance. nzambe alobi mokolo wana God said bokoki that day, kobosana yango ata you moke te. cannot forget about that day at Il faut all. bokanisaka. You have to remember that. Et c'était le premier mois ya calendrier juif. That was the first day of the Jewish calendar, the first month. Et premier mois na calendrier juif babenga yango yaki Abib. They called it Abi, Après ko changer comme Nissan. and they changed it to Siko Nisan. na mikona biso ya lelo. And Premier today's mois day, wana ya the first ya month, juif ezalaki lokola mars na avril. it was around April or March or April. Nzambe God abimisi bana Israël. took them. C'est facile d'écouter ça, It is really easy to listen to this, mais vivre ce que eux ont vécu. but for you to live what they went through, Quand vous lisez Exode 22, when verset you're 40. reading in the book of Exodus Bible bila misoni. 22,
Exode 22, verset 40. Verse 40. Est-ce que ça dit? No. Exact. Ok. La salle irait. Exode. Ok. Ce texte-là est énuméré que Bana Israël basala 430 ans na Boumbu. Bolu Kelangango. Bana Israël basala 430 ans The people of Israel did na Égypte. 430 Ya Boumbu. years Ya of Boumbu. slavery in Egypt. Donc, bien aimé dans les Seigneurs. So beloved, Tango Nzambe abila mongo bokanisa. when God Bona told salaki. them to remember what Eh? He did for them, Et pas na yo eza masolo. for you Mais it's bana just like Israël a story. 430 ans ya boum. 40 430 ans ya boum. Ya boum. 30 years. 12:40. Merci pasteur. Exodus 12:40. 12, Donc, 40. na balu sa côté kuna 12:40. Bible lobi na biso nini? Bible lobi boy, le séjour des enfants d'Israël en Égypte fut de 430 ans. Ya boumbu. They were slaves for Alors, 430 Nzambe years ayebisi bango. in Egypt. Boko kanisa mokolo wana. God said you have to remember that Ndenge na bimisaki bino. how I took you out Et puis of tango bozo Egypt. kanisa mokolo na And bimisaki when you bino. are remembered that day, Bokanisa ete na yebisaki you bino ete have to bolia know lipa oyo eza na you cannot levain te. eat Donc a il faut bolia bread lipa without oyo eza leaven. ya affliction, ya douleur, ya pasi. and that bread was a really painful Bokanisa one, you have to 430 ans remember. nyonso tu wana. Donc bien aimé dans le Seigneur, So beloved, Dieu voulait que dans la mémoire collective, il n'y a pas God d'Israël. wanted in their Ata memory mokolo moko te ba bossa na for them Nzambe. not to forget about God, Mokolo moko te. not even one Faut day. ba yeba nino Nzamba They asalaki mpona have bango. to know what God has done for them. Regardez combien parmi nous ba bossa na Look, Nzambe. how many among us Je forgot about connais des gens God? qui m'ont dit, I know pasteur, people who nakota told ba me, chaîne I prière. fast Pour nazwa visa na ya mboko and na I luka pray Nzambe for na me to ndenge get nyonso. visa to come in this country. Je vous ai dit le dimanche passé. I told you last Dès Sunday, le premier jour, j'arrive à l'église. the Le first dimanche day passé. that I Dès le premier jour, came j'arrive à l'église. to Une the dame church, va me suivre. Papa, pardon, papa, pardon. I told Papa, you that na- the na- lady naza na came mbongo, and papa. begging me about saying I Nazala have mbongo, the money. sunga ngai ata mwana Please moko help me aya even Amerika. one Mwana moko. child to go into America. Et toi là, But you tu es ici here, et puis tu mets à côté. and you just forget about Et puis God, tu abandonnes. and you are Tu es abandoning maintenant that dans God. des fêtes, tu es maintenant You des are amis, in tu es maintenant avec le the plaisir du parties monde. with friends Dieu, tu as and the oublié Dieu, pleasure, tu as and oublié you forget facilement about Dieu. God. Boko kanisa. You will remember 430 ans. 430 years Boki na boumbu. of slavery. Kolo wana nga na bimisaki bino. That day I delivered Donc, bien aimé you. dans le Seigneur, So beloved, les enfants d'Israël devaient commémorer cette fête en l'honneur de they're Dieu. supposed to feast En se souvenant to, qu'une nuit, for them to Dieu remember avait God, frappé les Égyptiens to de remember la how mort God des have tout really premiers-nés killed fils et animaux. or those firstborn of Et Egypt. la même nuit, c'était la sortie And d'Israël the de l'Égypte. same night was the day of exit of people of Israel. Écoutez, cette fête That feast solennelle devrait être obéie is supposed to be obeyed dans l'intégralité, in c'est-à-dire integrity. les enfants d'Israël devaient That obéir means they're aux lois supposed to prescrites obey avec to the soin. law that God has Donc, given them. bakoki ko sauter détail They moko cannot te. even escape. Il fallait or qu'il detail. batosa yango ndenge Supposed to Nzambe obey the achelaki way yango. God has given to them.
Soko lingi o comprendre nango très bien. If you need to understand that Parce really qu'on n'a pas well, le temps ya because we don't kotanga. have time to Ba read verset dans ce tout. everything. Mais soko lingi o comprendre nango But très bien. if you want to Ba really loi nini ndenge understand, nzambe alobaki. Tanga Exode 12, read 1 à Exodus 28. 12, 1 to 28, Tanga Lévitique 23, or Leviticus 4 à 14. Tanga Nombre 28, Numbers 28, 16 à 25. 16 to 25. Okomona You will see ndenge nini nkolo alingaki ba respecter yango. how God wanted them to respect all those laws. Mais bien aimé dans le Seigneur, But je vous ai dit beloved, que la plupart I des told you psaumes most of the ezali ba Psalms, action de grâce. it's Et on most voit of them comment are est-ce que Thanksgiving ones. makambo wana ekontinuaki And you même will na see how époque ya those David. things continues in the time of David. Soki otangi psaume 105, If you read Verset Psalm 5, 105, psaume 105. Souvenez-vous des prodiges qu'il a fait, de ses miracles et des jugements de sa bouche. Postérité d'Abraham, son serviteur, enfant de Jacob, ses élus. Bon, ça, nini? Bon, se souvenir. 430 ans ya bohumbu. 430 years Moto of te moto slavery. abimisaki bino. No one took you away from Les that amis, country. je ne sais pas pour toi. I Peut-être don't know que for toi you. là, tu ne comprends pas parce que pour toi, Maybe you don't tu le prends understand facilement. it. Maybe it's easy for Mais you. moi là, moi, c'est But for Dieu, me, c'est Dieu, c'est it's Dieu. God. C'est Dieu les amis. La seule personne témoignage, ndenge na luka, I testify so many times how I try to get out of na my luka country to nyonso. be J'ai dépensé somewhere beaucoup else. d'argent. I Et ça spend a l'a lot of money, nothing happens. So na koma mboko, But if miracle I'm nzambe. here, it's God's miracle. Miracle nzambe. Donc quand Dieu dit aux enfants d'Israël, bokanisa. So when God is telling Ngai them nazo to comprendre. remember, Ayebisanga diama I really kanisa. remember. Yo bipa yo uta. I really know Bipa inazwa yo. what God was saying to them. Et cela, bien aimé dans le Seigneur, devait être respecté And that's dans supposed to be le moindre respect détail. in every details. Vous êtes là? Amen. Deuxième fête, The second feast, la fête de la semaine. it was a week one, On sous fête de moisson. or maybe the harvest feast, On sous fête de prémices. or the premise Et puis feast. plus tard, n'était qu'on fête à Pentecôte. Or after all, we call them Pentecost Ozotali malamu feast. ozomona ke You might makambo see esili te those ezokontinue. things never end. Paki Still ya continue. liboso bana The Israël faith- babimi na Egypte bazalaki obligé baselebraka yango. They're supposed to celebrate the Biso ba exit from Kristo Egypt. paki ya mibale As tino Christian, lelo toza kocelebre yango today mais is- tocelebre yango ndenge nini? How are we celebrating that? Soki otali deuxième fête oyo mpe The second feast, oyo tobengi ya semaine as we call the Feast of Week. bakretien mpe bakocelebre yango lelo Christians are celebrating tobengi yango that today. Pentecôte mais We are ndenge calling nini that tokocelebre yango lelo? Pentecost. How can we celebrate that today? yoka na ntango ya bana Israël Listen, at that time, how they were celebrating. raison ya fête wana This is the reason of the feast. le souvenir de la servitude d'Égypte. The souvenir of Egypt. Fête ya liboso ya Pâques, The first Easter. souvenir ndenge babimaki. That was a souvenir out of the exit. Fête ya mibale, The second one. souvenir ndenge The bazalaki souvenir bawumbu na Égypte. out there was slave in Souvenir de Egypt. la servitude d'Égypte. Souvenir qui évoquerait en même temps celui de la bienveillance de Yahweh. And they also remember how God was good to them. Bokanisa bozalaki bawumbu, Remember that you mais were au même slave. moment, At the bokanisa same time, bolamu ya nzambe oyo remember asalelaki God's bino. goodness. Bokanisa yango. Et troisième chose, And the third feast, ezali sikoyo sentiment ya reconnaissance epai na nzambe. that was a feeling of remembering the Lord.
Sentiment reconnaissance wana nini? The feeling of Sentiment thanksgiving reconnaissance wana oyo nzambe asaleli for bango. what God has Siko done for sentiment them. reconnaissance wana. That feeling Il faut ezala elongo na bandeko, na supposed to bana, be na together bafele, with na baveuve, orphan or na widows balevite. Donc or reconnaissance Levites. wana, il faut emonisa na oyo ozosala we batu wana. have that need to be Oza wana? shown to those Est-ce que vous people that comprenez? you are with. On se souvenir ete You remember ozalaki na that bohumbu. you were slaves On se souvenir and ete again nzambe asalaki yo bolamu. and God did good to Sikoyo you emema and yo the na Lord has reconnaissance pushed you wana bien to be aimé. thankful Ya kosala to do bolamu good na bato oyo nzambe to asengi yo. those people that are surrounding you. C'est ça l'action de grâce. This is what we call thanksgiving. Alléluia. Amen. Alors, but nango This is the goal of all those feasts. était de rendre à Dieu, à Yahweh, des actions de grâce Was to give par le thanksgiving to bienfait the Lord for the d'une goodness abondante moisson. about Siko, the landanga really malamu. abundant harvest. Tango bazalaki na Égypte, When they were in Egypt, bazalaki banani? they were Ba esclave. slaves. Est-ce que esclave akoki kolia malamu? Do you think a slave could do? Est-ce que esclave Eat akoki well? kolia à satiété? Donc, aleti Do you na think they cour na ye na would be posa na ye. really eat and be Eh? full? Akosala yango? Est-ce que esclave akosala mosala oyo ye moko alingi The aponi? slave do work that they Akosala really yango? chosen themselves. Kutuka You don't ntango think so? bamekaki kaka. But when they balobaki oyo try no nzambe to asengi say biso God is asking tobima us tokende to go kokumamela ye and asalaki celebrate nini? Him, Amatisi bango abia they even bamane koya kopesa give bango them more babrike to do. mpo batonga sikoyo bopesa Or bango so giving babrike them te bricks to sikoyo the bango moko construction. bakokendaka But they told bakei them batumi they bazwi have babrike to make baye their nango own mpe kosala. bricks and come and construct. Et c'est ce que le diable fait avec nous. This is what the devil was doing with Po us, abosalisa biso souvenir bolamu ya for Nzambe. us to forget everything that God has Na done kata for mboko. us in this country. Moni to employaka. What are you- Ah, busy. Oh, this is the word we like to Busy. use. We are busy. Naza makambo ebele. I have a lot of Omoni things rezo yo sala to ke do. toyeba Nzambe te. This is the reason that Ne I'm pushing us to kaka forget about na God. Egypte. Just like in Egypt, Roi asalaki bango. the king did Ndenge to pe them. Satan azosala kata This is mboko oyo. what the devil is Mokristo doing here. nyonso akoma. Every Christian saying, Busy, busy, I'm busy. busy. Pasteur ta eza te. I don't have Pasteur nauti time. mosala. I Pasteur just came nasali from mingi. work. Pasteur naza fatigué. I Pasteur am so mosala eleki tired. pasi. Na mokongo kudu pasi. Ah, my Pasteur lokolo back kudu is ezokosi hurting. kosupporte te. Pasteur nakoka su te mutu na ngai. Pasteur My busy. head. Lobi I sofala am kele so mosala. busy. Il faut na peut-être muke na pema ta po lobi na za makasi. Voilà le diable ce qu'il fait This is aujourd'hui. what the devil is doing today. Po ozala moto ya souvenir te. For you to forget everything. Abakisi lisusu makasi ya pasi koleka. He's doing more and more. Nzoka nzambe ayebisi bana Israel. God told Israel people, Omoni feto ya semaine. you see this feast of Kaka weeks. bozokanisa te ke bozalaki It's not esclave. only that you remember that you were Kaka bokanisi slaves, te ke no bolamu nga na not sali only bino. my goodness, Reconnaissance wana or osali yango being na bato na sengi thankful to bino. those people that I ask you to Osuika do. place wana te. It's not hanging Mais there. eya But lisusu moment oyo But it is a bino moment bozala that baaction de you grâce mpona have le thanksgiving bienfait for the d'une goodness abondante moisson. that you're having for Tala. a really abundant Na harvest. Égypte, In Egypt, abondante moisson ezalaki te. they didn't have any abundant Natunaki harvest. bino dimanche passé bato boni I basalaka asked you na last Congo. Sunday how many people Kaka were bato ndambo, when they were balasaki back in the mosala. Congo. La Only majorité, few. ils n'ont pas travaillé, que ce soit au Congo, en Angola, que ce soit Jamaïque, en Afrique. La majorité, beaucoup n'ont pas travaillé. La plupart d'entre nous, Most of ils ont us, commencé à travailler ici. we start to work here À comme on a 3 000, 4 000, 5 when 000. they're trying to see Voilà la like moisson touching abondante. a lot of money. Quand tu étais là-bas, When you were there, il n'y avait rien. you didn't have Quand tu étais nothing. là-bas, il y a matolo, il faut bimaka, oluka.
You have to go Mais and maintenant try to find ici, something to tu as eat. 4 000, tu as 5 But 000. here you have 4 or Moment, il y a moisson $5,000 abondante, il y a ngona that pour the yo. harvest Et there Dieu for dit, you. But God is saying, kanisa, kuna remember, ozalaki there, mpiake, kuna ozalaki na vie ya pasi, you were kuna oyaki na vie ya suffering. kozanga. Sikoyo okomi na Kana, here you okokota in the Kana, promised land. kanisa ete moment wana ya Remember abondance wana. the Memela harvest. ngai pe ba action de I grâce. want you to bring your Memela thanksgiving. ngai ba action de I grâce. want you to bring that. Sikoyo tala. Look now. Babiso, des gens qui étaient là, ils cherchaient Nzambe sunganga ikola People were bima. praying when they were back home for God to Obimi. really Et tu do oublies Dieu. something for them. But today they're here Dans le moment, il y a abondance. in the Tu oublies harvest. Dieu. Dans le moment Forgot about abondance, God. tu ne veux pas apporter des actions de grâce à You Dieu. don't want to be thankful to the Lord. Mais chaque jour, But on every change les day, habits. Chaque we jour, changing on achète des clothes. sacs. We are Chaque buying jour, on achète des purses chaussures. or maybe Bon, makasi na shoes. online, kosomba. You are so Ndako na yo Amazon good. eyeba yango chaque jour. Buying 2 fois, 3 fois. online. Amazon eyaka bayeba Amazon kuta yango comes adresse two o. or Toka mikolo twice nyonso or adresse 3 o. Chaque times. jour tokota ndako oyo bayeba yango. Moisson abondante na yo yango na kuna ekende kuna. That's your Mais harvest. oyo Nzambe oyo abimiso bipa yo uta. But the God who took you from where you Moisson came abondante from, etali ete. you don't even care about him anymore. Etali ete. Ba commande sur commande. Oshanjawa. Ha. Bien-aimé, excellent enfant de Dieu. Beloved, Croyez-moi, believe me, chacun de nous every one of us, sera récompensé. Na oazo sala na sena moyo. they will be rewarded for what they are doing here. Nyonso lo na kokobuka yango. Everything that you are planting, you get your harvest Bokanisi teke after all. Nzambe amonaka te oyo Don't tosala. think that Amonaka God yebi cannot yango. see what you are doing. Bokanisi te tango Nzambe azoloba Do not ete. think when God Bomema is ba action saying, de grâce, bo célébrer na bring Nzambe. your Bongo tosala yango thanksgiving, boka teke Nzambe and we are amonaka te not ayebi doing yango. it. God knows. Il y a des gens bien aimés, bango ba have bato apasi. people, Atazala they mbeko always naka say, muta they apasi. always Mais suffering. ozomona muta apasi yango. But the person that is saying is Ndenge azomene suffering, vima kama the soki way omeka they're l'église living, na mutu apasi naza nango te nakoka but te. they're just suffering when they hear at church, no other places. Nyonso okolona okobuka yango. What are you doing? You'll get it back. Et laissez-moi vous dire, bien aimé dans le Seigneur, Let me il tell n'y a you, pas un lieu meilleur de there is récolte. not a Si good ce n'est de place vivre for le you to bonheur get au ciel avec harvest, Dieu. for you Y a to pas. be in heaven with Y a the pas. Lord. naloba makambo eza te mpona sa plaisir na bato mais je l'ai dit I parce que said nayebi not to ete bien please aimé you. e na I know. mokolo There is filme a ekomonisama mpona moto na moto Will come. nabeta You'll lisolo get ya all your mama oyo film. alobalanga kuna na Congo I always tell you ndenge about nini the akufaka mom who told me biloko that bolamu she passed away. nyonso asalaka mpona Everything nzambe that she amona did yango kuna good na to the lona Lord, amona yango she saw it in heaven. les chrétiens d'aujourd'hui Today's Christian, il faut les pousser we il faut have prier to push pour them qu'ils comprennent que for vie them na to bango understand that their dépend dans lives are depending in the Lord. One day I was about to make a prayer and then I stopped myself. I was like, this man, I just want to give him like a stroke. And after 2 days, for that person to know how people are suffering. So we'll see how Les that amis, person will continue bien to aimés dans le Seigneur, prepare. je vous ai dit, I told you, ayez l'habitude d'aller à l'hôpital. go Okobanga and Nzambe. visit people in the hospital. And you will Okobanga feel Nzambe, God. okobanga Nzambe. Je pleurais une fois, j'étais à l'hôpital visiter. I was crying one day, I went to visit. Malheureusement, Unfortunately, as I always say, those people left. I went to visit. La commune hôpital, cas critique.
Mais pendant que je It priais was pour a ndeko wana, critical- moi na problème. When I was Na praying for monde them, batu child. bakolela. I saw people crying. Na pasi su koleka lisusu They kutu. were suffering more than that case. Cette dame, elle est venue avec son enfant. So that lady came with her Problème ya child. motema. They have a heart Abe se problem. motema e osala lisusu te. They said her heart was Pour not moi beating no well. abika. Il faut For na that child minute to kaka be mutu healed. moko awawa akufa We pour need tozwa motema ya someone mutu wana to eya pa die mwano. C'est-à-dire, to get that bato heart baza badonner transplant. wana, il faut moko akende. Pour mwano oyo asa nini? Abika. Elle pleurait. Zambe biki So mwana that nga, women biki were mwana crying. nga. Zambe biki mwana na For ngai. God to heal her child. Moto akena ko hôpital. The person who will go to the Abanga nzambe hospital, ayebi nzambe aza nani? they know Ayebi. who God is. Ayebi. Ozomona baboyi nzambe mais po ni ngai naza boye bongo makambo nzambe. Qu'est-ce qui se passe? And you look at those Est-ce people que yebi and kaka na wonder, moko ya lelo bato boni oh babeli ba maladie how many moko bien aimé. people Donc today eza are really incurable suffering ba this ko bika kind su of nango te. disease are not Mais azaki ka incurable. lokola yo. Alalaki Just malaba like lomoki na you. tongo esili pona ye. Esili pona ye. Le but de cette fête était de rendre The à goal Yahweh of the des actions de feast grâce pour le was to be bienfait thankful d'une to God. abondante moisson. Il devait observer fidèlement les règles dictées. You're supposed to observe all those laws. Yango wana omoni bien aimé. That's why, beloved, Na tango ya kala at that time, ezalaki ete moto soki aloni mbala liboso. the people plant for the first Prémisse time, nyonso sa nini? the first apesi harvest, Nzambe. they have to give it to God. Nyonso apesi yango To Nzambe. say everything, Apesi Nzambe. they will give it to God. Po ayebi ke Nzambe ne mutu apesi ngai. Because they know that God is the one who will give them Alongo that. biso na amemi biso na Cana, le lait, là où coule le lait, le miel. Toyaki ba wumbu kata We were kata. slaves Avant qu'on décide de tika la somewhere. moto fali to fali akala Because viola. Mais abimi si biso decided to to komi awa. leave us over there. Tomi la miliki, But he tozo- took us tozo from lia. there and put us into a promised land. We here, Nous living autres, well. Dieu ne compte plus. But for us, God doesn't count anymore. La page, il commence à tourner. Troisième fête, The third feast, fête des huttes, fête des tentes. Il y a un réseau qui est rapide. Hein? the feast of heat, Fête des récoltes. or Fête harvest, par excellence. it was Look an at Feto. excellent feast. Fête à liboso, ndenge basaki nini? The first Babimaki, one n'est-ce pas? are the exits. Fête à mibale, basaki banani? second. Ba esclave, For those slaves, nzambe asali bango bolamu. God did good N'est-ce pas? to them. Wana sikoyo, fête à mibale ne bazaki na kati ya Egypte, ne banyokamaki. Fête à misato, The third one, et a fête bipai oyo bango batamboli na kati ya désert. where they walk into a desert, Na kati ya désert, ndenge batamboli. how they walk with God. Ils ont fait combien d'années na kati ya désert? How many years did they do Hein? in there? Hein? Je crois dans les 40 ans. It Na kati ya was désert. about 40 Il years. faut bakanisa. They have to remember Ndenge bazali kola na batante. how they were living ba in hut. tent, Il faut bakanisa. Ndenge bazali kolia mane. how they were eating Il faut manna. bakanisa. Ndenge kaka sapatu moko balataka wana. they were Mais just sapatu wana ete kotoboka te. Using one shoe Il faut and never get bakanisa. bad. They Fio bakana have to yango remember na désert. the life that they have in Donc, desert. kaka na Égypte te. Not only Mais Egypt, bakanisa pe na désert but they nzela have to oyo remember ezomema also bango in na desert. Kana. Nzambe The way a that fait is taken tourner down bango na to désert Kana. 40 ans. Abibokanisa remember oyo nyonso bovivaki na kati wana. everything that you went through into the desert. Vous êtes là? Amen. Quand vous lisez Deutéronome, When you're reading vous allez voir là où la Deuteronomy, Bible dit que you see Nzambe where the a Bible said humiliaki bango, God humiliated them. Nzambe a éprouvé bango, et puis Nzambe asali nini? Asali bango bolamu. And then God did good to them after all. Vous êtes là?
Ahumiliaki bango. Humiliation na kata boumbu. They were slave, humiliated. Deutéronome 8, verset 16. Deuteronomy 8, verse 16. Qui t'a fait manger dans les déserts la manne inconnue à tes pères, afin de t'humilier, de t'éprouver, pour te faire ensuite du bien. Kanisa. Non, aleka la désert déjà na vie na ye. Who went through the desert in his Nana sa life? aleka na désert na vie na ye. Who? Oh, ok. Désert. Désert physique, désert. No physical. Donc désert, donc makambo yo lingite, Or thing mais that ya you monde don't so really comme na like, yo. but it's happening to Ozo you. vivre biloko moko okana You're kite. living things that you Ndenge never bilo wish so for. baete, tant ozo le kana valet na yo, When you're de l'ombre going de la mort, into désert the yango valley, wana. this is what we're calling Nana sa desert. le cas désert na vie na ye. Oh, I think all of Amona us, kete mo balo yo maintenant comprendre te désert à vie. Ozo le kango déjà. yeah. Siko nzamba bi kanisa. And God said, remember Ndenge na humilia ki on éprouva ki yo. how I humiliated you. Après na sali yo bola. And then I did good to you. Kanisa. Remember, Donc bien aimé dans le Seigneur, beloved, but il a fait oyo. the goal of that feast Ezali ko rendre à Yahweh des actions. Deuxième. Troisième fait dango. But nango ezali de manifester par des offrandes, des sacrifices, to manifest by your offering des offrandes de sacrifices et de repas sacrés. and also La reconnaissance et la joie d'une grande abondance. Dans le Bible, but nango it's ya fait gone. oya misato. For the third Ezali feast, de manifester par des offrandes, des manifest sacrifices from et de your repas sacrés offering la reconnaissance and the et la good joie d'une meal. grande abondance. Elle rappelait aussi les Hébreux And then leur remember passage Hebrew, au désert par the way les that they went tentes through the et s'assurer desert. déjà de la possession de Canaan. and to know that they have the Il faut promised bakanisa. land already. Ndenge baleka oyo bakutana yango oyo bamona What they saw and what they went through. mbote na biso totanga texte oyo psaume 103 verset 2 na psaume 144 bakanisa Psalm 103. psaume 103 verset 2 elobi na biso nini Verse 2. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Donc, le psaume 144, Psalm 144. 13 à 15. 13 to 15. Nos greniers sont pleins, regorgeant de toute espèce de provisions. Nos troupeaux se multiplient par milliers et par 10 milliers dans nos campagnes. Nos génisses sont fécondes. Point de désastre, point de captivité, point de cris dans nos rues. Heureux le peuple pour qui il en est ainsi. Heureux le peuple dont l'Éternel est qui? Est Dieu. Azoyemba zoloba. They will Ndenge sing nini and Nzambe say, our atombolaki God apambolaki bango blesses bazangaki lisusu eloko They te didn't like nothing, nzoka nde bayaki bato ya batante but they were na like desert people living in baliokamaki baolia towns. mane sikoyo bakomi kolia kitoko But makambo nyonso now they malamu are really eating good. alobi And ete everything goes esengo well. na libota oyo yawe nde azali nzambe et Dieu dit And God is bokanisa saying, remember, bokanisa na oyo nyonso ngai nzambe nasalelaki bino. from all I did to Donc bien you, aimé dans le Seigneur, beloved. ntango tozotanga batexte oyo When we are reading all tolobaki, those oh non texts, pasteur you might say, kama makambo na Pastor, Israel that was Bakakala. just for Israel people. This Mais doesn't Yesu Masiya nothing pe to us. acelebraki bafete oyo
Jesus himself celebrated all those feasts. Tosuka a to continue ngo mbala We se. want to stop here. We might A continue célébrer next. yango. Matthieu 26 verset 17. Matthew 26. Yesu pe a célébrer yango. Jesus celebrated. Ayebaki ndenge ya kotosa yango. He Matthieu knew. 26 17 Bible biso boye. 26, 17. Le premier jour de Pâques sans levain, les disciples s'adressèrent à Jésus pour lui dire: où veux-tu que nous te préparions le repas de la Pâque? Il répondit: allez à la ville chez un tel et vous lui direz: le maître dit, mon temps est proche, je ferai chez toi la Pâque avec mes disciples. Donc Jésus aussi, So Jesus avant de also, célébrer la fête, he voilà. was celebrating those Pour se feasts souvenir for him to na also oyo Nzambe remember what asalaki na God bana has Israël. done for Israel. Deuxième texte, c'est Jean chapitre 7. John chapter 7 Jean chapitre 7. À partir du verset 2. from the verse 2. Bible obi na biso boye. Or, la fête des Juifs, la fête des tabernacles était proche. Et ses frères lui disent: pars d'ici et va à Judée. Ce que tu as verset 8. Abina bango boye, montez-vous à cette fête pour moi, je n'y monte point, parce que mon temps n'est pas encore accompli. Il y aura verset 9. Après leur avoir dit cela, il resta en Galilée. Verset 10. Lorsque ses frères furent montés à la fête, il monta aussi lui-même, non publiquement, mais comme en secret. Alléluia. Donc, Amen. il peut célébrer fête au tabernacle. He went to celebrate the Donc, feast Jésus also. aussi, Jesus, he was obeying to what God told Israel people at that time. Oza la souvenir ya Nzambe. Do you have Est-ce God's que vie na souvenir? yo eza action de grâce? Is your life a Est-ce que on Thanksgiving présente na one? Nzambe ba action de Do grâce you ba senga to present biso nyonso bien Thanksgiving aimé. to God? Bana Israël basala 430 ans ya bohumbu. Israel people did Nayebi te yo and so when- tali vie na yo. 30 years in Bapasi desert. okuta nango, makambo okuta nango. I don't know what you went Est-ce through que in your ezomema life. yo okanisa Nzambe, All oyeba those Nzambe? things are pushing Est-ce que you to ezomema yo remember bien-aimé dans God le Seigneur? or Ozala ntango nyonso dévoué for mpo na you to Nzambe. be ready to work for God. Tanga nyonso tika moko te. Tanga nyonso ye asalaki. Tanga nyonso tika moko te. Solo yoko kamwangolu na ye. Osubungano Nzambe. Makambo Nzambe koma secondaire. Oyo God liaka did bien, became olalaka secondary bien, because ozana you vie ya you bien. have a good life. Siko makambo Nzambe etali yo te. God's deed doesn't mean Siko bato nothing to mosusu you. mpona yo wana besoin na Other bango people, te. you don't even need them. Alors que la either. bonne façon, bien-aimé, de But présenter a nos actions de good grâce, way c'est to aussi thank quand on God les fait, bien-aimé, is na bato when Nzambe we are atindi biso pai na doing bango. to other Dieu a people. parlé de la famille. God Dieu a talk parlé about des orphelins. family Dieu a or parlé de orphan veuves. Dieu or a parlé widows des étrangers. Dieu a or parlé des lévites. strangers. Tant on fait ta bonne So année, when on you célèbre are kana banane. celebrating New Year's, with whom do you celebrate? Est-ce que tu penses à tous ces mondes? Do you Est-ce que really tu think penses à about ton those pasteur people? comme lévite? Do you think Quand tu about your fêtes bonne pastor année, as est-ce que tu Levites? penses à l'orphelin, Do aux you veuves? think about Est-ce que tu widows, penses orphans? aux démunis Do bien-aimés? you think about those people who J'aimerais que lack? tu puisses prier. I want Nayebi te you na to motema pray. na I don't know in yo your heart action de grâce elingi oloba nini. Mais nayebi soka na what butu is ya lelo Thanksgiving kanisa mean to bipa you. yo wuta. But I want you to remember Kanisa oyo Nzambe tonight asala where you mpona came yo. from or Bongo what soki God oyo has done okomprendre te for vino you. eza And Nzambe. you understand that Tambola your na life Nzambe. is God, walk with Him. Seigneur, je prie. Father, Même I pour cela pray. qui me suit de loin, Those people Seigneur. are following me from Tika far. bazonga na makolo na yo Let them Nzambe. come back. Ata lelo to bana you. vio baza nango Even though Nzambe. today Mais they bayeba have a ete life, bauta they have quelque part. now. Bayeba For ete them to remember they bazalaki na came kati na from pasi un somewhere. jour. They Nzambe suffer one ete day, vio baza nango and nde eza today's suka te. life Kolo is eya na not esika their oyo time. yo bongisi mpo na biso. God, you Bipai have a wana place that Nzambe you have esengeli ordained tolona for mpo them. tokoma kote We kuna. have Tika to moko fight na for moko us. Nzambe Go there. asosola nkolo Let monene na everyone yo. to remember how big you Au nom are. de Jésus. Compte les biens Alléluia. de Dieu. Au nom de Jésus. Compte
bienfaits de Dieu. Au nom de Jésus. Mets-les tous devant tes yeux. Tu verras en entendant Oh Seigneur, merci. combien l'Éternel est bon. Seigneur, merci pour ta fidélité. We thank you for your Que faithfulness. personne ne sorte de ces lieux sans Don't écouter à anybody ta to voix. get out of this place without Car nous listening voulons to your réellement, voice. oh Dieu, Because we really être de want ceux-là God qui to be t'obéissent those people et qui that te are respectent, obeying Seigneur, you and en action de respecting grâce, you en in tout temps, thanksgiving en tout all lieu, the time, parce que nous sommes appelés, everywhere, Seigneur, because we Yahweh, are à called t'honorer, to le seul, le honor véritable Dieu. you, the Bénis true ton God. peuple, au Bless nom de you people Jésus-Christ. in the name Amen. of Jesus. Amen. Alors nous voulons offrir à Dieu, que Dieu We vous want to bénisse. offer to God. Nous voulons offrir à Dieu nos libéralités, nos dîmes et nos offrandes.